Génération Yasika, Esi Eboya Umba, Elingi Seka Vachama, Bisengo. Biso Tobina Kichachacha, Mambo Tango na Bolero, Bana Yambula Oyo Mama, Seka Neton. Alaisement, Kaneton, Alaisement, Kaneton, Alaisement. Canéton, malèvement. Basi yambula yakala, alata jupon na zigida, bana yambula oyo mama. Zambala Buka buka mapeka Buka buka loketo Isengo ya bilenge mama Oko nyonyo Eh oui, au Zaïre, les jeunes ne sont pas à court d'idées. Au contraire, ils en sont prodigues. Chaque génération a ses engouements, dit-on. La jeunesse de Kinshasa la Belle a les siens. Chez nous, oui. Chaque soir, c'est l'ambiance qui règne dans nos bars. Et chaque jour apporte une danse nouvelle. On danse. Moko nyonyo. On s'égaye avec Ekonda Sakade. Bonsoir, bonsoir à tous nos auditeurs et auditrices de la radio Amafrica World TV, le rendez-vous du donner et du recevoir. Au micro, votre Nelly Neloche, dans votre émission, les femmes en parlent ou Masolo ya Basi. Toute l'équipe Amafrica vous souhaite une très bonne détente. Sachez que cet espace a été créé spécialement pour vous, dans le souci de l'éveil de la conscience qui peut mener à une réparation. Chers auditeurs et auditrices, bonsoir. Mbote nabino balandi nyonso bozali kolanda biso na tangu oyo na émission nabino oyo bobengaka masolo ya basi. Bandeko na pokwa ya lelo yo tozali na masolo lisusu ya koloba. Tokolobela lisolo oyo babengi na français les odeurs les mauvaises odeurs corporelles autrement dit basolo ya mabe na nzoto mingi bakomi tuna pona nini na poni sujet oyo soki na poni yango bandeko ezali na tina na poni yango pamba te ezali sujet moko
ekoki ko provoquer rejet na kat na bomo ya mutu tope mutu akoki batumi bale bakoki pe ko kabwana kaka pona solo oyo ya nzoto nzoka nde bande konangai na poko ya lelo yo tokolobela cause na conséquence et pourquoi pas ba remède ya odeur mauvaise odeur corporelle. Chers auditeurs et auditrices, je sais que beaucoup se demandent pourquoi Nelly Neloche choisit toujours des sujets choquants ou bien des sujets tabous. Simplement parce que je ne peux pas laisser mes amis ou bien mes compatriotes, mes frères et sœurs, je dirais, dans l'ignorance. Parce que nous, en Afrique, nous avons certaines habitudes qui nous induisent dans les erreurs. Ce soir, nous allons parler des mauvaises odeurs corporelles, les causes et conséquences, pourquoi pas le remède. Mais avant de continuer, j'ose demander à tous nos auditeurs et auditrices qui ne se sont pas encore munis de leur feuille à papier ainsi que leur stylo afin de pouvoir noter les questions ou pourquoi pas les suggestions, veuillez vous en munir. Et bandeko nyonso tout o bozali kolanda biso na tango oyo na kosenga na bino bandeko na ngai bokamata ba feuille à papier na bino soki na nous besoin ki yango te na ba stylo ou bien ba crayon afin que bokoka kokoma ba questionnaire na bino tope ba suggestion lelo tokolobela likambu oyo naza na kondima ete ata mutu moko akozwa solution. Mingi bazali komona ngo ezali sujet moko peut-être banal mais ezali très important. Mais avant nga na continuer na kosenga na régie soki akoki ko balancer biso nzembo moko po na koka ko essouffler et bino pe bozwa ba stylo na ba papier na bino. Je vous dis à tout à l'heure. Régie soko ko kotine de la biso nzembo oyo to bongisaki. Merci beaucoup. Il est digne d'honneur notre roi, errance possible. Un Dieu merveilleux, qui se sert de nos insuffisances et de nos imperfections humaines, pour nous accorder la grâce de fleurir dans sa gloire et dans sa majesté. Nos vies d'échecs deviennent des vies de témoignage à cause de sa main puissante en Dieu. Il relève tous ceux qui sont affaiblis, il donne encore un espoir nouveau, un élan nouveau, à tous ceux qui ont arrêté de croire encore à l'avenir glorieux. Il rassemble les cœurs, il fait tout ce qu'il faut pour que notre joie soit parfaite. Voilà pourquoi il a dit, demandez afin que votre joie soit parfaite. C'est encore possible, même pour son pays, de voir toutes choses relevées, car il rebâtit sur l'ancienne ruine. Tout est possible. C'est encore possible. C'est possible de renaître.
qu'on a perdu, de bien faire la joie de ceux qu'on a aimés, et de vivre sans bonheur. C'est encore possible de relever le défi, d'aller jusqu'au bout, car son amour. Auditeurs et auditrices. Ce soir, nous allons parler des mauvaises odeurs. Des mauvaises odeurs corporelles. Hein. Donc, Tokolobela, Solo, Yamabe, Yanzoto. Ezala, Mwasi, Tomo, Bali, Nzoto, Nabiso, Batu, Ezala, Katoujou, Na, Solo, Pe, Ezali, Naturel. Normalement, Nzoto, Nabiso, Batu, Ebimisaka, Basolo, Moko, Ezali pe normal, mais soki solo et komi ko bima ya makasi, ezali signalement que il y a un petit problème. Ou bien soki solo et komi ko dérangé. Yango wana nazana ba na lingaki na lobela makambu ya solo nyonso parce que batu ebele ba boya bango likolo ya ba solo. Tango mususu etombaki ke mukolo wana mutu azalaki na problème songolo tope ayebi pete po souvent soki mutu azobimisa solo ya ndingwana tango mususu ye moko akoyoka ngo te kasi mutu oyo azali en face to akote na yende akoyoka ngo yango wana bandeko lelo na lingi nanu tolobela malamu malamu likambo oyo pamba te ebebi saba vie ya batu ebele et bota ba conséquences ya modèle ndenge na ndenge kasi toye ba ka vraiment te en réalité ezali nini ba mauvaise odeur oyo nga na zolobela na poko ya lelo yo ezali plutôt nzoto na biso basi pe na nzoto ya mibali de ba, na français to ko benga ngo les mauvaises odeurs vaginales donc na nzoto ya biso basi na yebi que biso basi mingi tolingaka toyoka nzoto na biso ezala na solo te pe ebele selon ndenge touta na Afrique tokanisaka ke ba solo ya mabe ya nzoto na biso basi ezali ba conséquence ya manque d'hygiène intime or tobosanaka ke le fait ya kosukola pe mingi nzoto na biso basi yango nde eyasentuaka problème wana bande konangai biso nyonso to toyebi ba traduction oyo biso tozwa na Afrique pona nini na lingina lobela likambu surtout ya ba traduction na biso pambate mwana mwasi nyonso to oyo botami to akoli na Afrique ezala na Congo to pe na bamboka mususu balakisa ki biso ke mwasi il faut asukola bien na senaye akotisa musapi na ye pona kobimisa ba sécrétion nyonso po amona ke azali propre. Nzoka nde bandeko ezali erreur pe ezali problème moko très grave. Yango wana na lingi totala yango. Or, excès ya nettoyage o ndenge tosalaka ya kokotisa ka misapi, yango nde ezali cause ya ba mauvaise odeur. 40% ya biso basi to mekaka ko faire disparaître ba odeur wana na ko sukola mbala ebele to pe ko sukola mingi ko kotisa bitia bitia tia na loba bibaka baka bitia tia pona nini kaka ko luka tozala propre bande konangai ezali erreur moko tozala ki ko sala lelo yo na poko ya lelo to apprendre nanu ba cause to e banano ndenge na lobaka toujours
ba cause o esalaka ke nzoto ya mwasi ekoma na ba odeur moko dérangeante. Oke eza ko déranger. Bandeko ba cause ezali mibale, cause principale ezali mibale o esalaka ke mwana mwasi abimisa solo ya mabe na nzoto na ye. Ezali te ke po asukolaka bien te, ezali pe te ke parce que asukol ayebi ko sukola te. Ezali ba traduction na biso nde mutu ememi biso na ba ignorance wana, yango wana to koma na ba problème kili kili na ba nzoto na biso. E na vanda ki na tali nzoka nde deux causes principales ezali ezali ba ba cause mibale principale ya mauvaise odeur vaginale na banzoto na biso e uti na nini ezali ba infection e ba infection ana kombo nango ezali trichomonas vaginalis e salaka e utaka na nini bandeko ndenge na uti koloba sikoyo ke excès ya kosukola na kati ya biso basi tangu mwana mwasi azali ko sukola za ko bimisa ba sécrétion nyonso po azala ndenge azokanisa ke azala propre nzoka nde ndeko ozali ko tia déséquilibre ya flore vaginale na yo po ekoka ko sala ke ozala infecté na ba bactérie oyo babengaka Gardnerella vaginalis biloko wana mibale Trichomonas vaginalis non to banana cause ya liboso ezali nini Trichomonas vaginalis ezali infection moko babengaka ezali infection sexuellement transmissible non virale boye bake ezali très dangereux mutu azwaka yango tangu yo ozali ko sukola to excès de biso basi tokomaka na facilité ya kozwa yango tangu oza ko sukola en excès na sena oya mwasi et po oyeba ke okomi na infection wana okomona mwana mwasi aza ko sala ba perte mais ba perte wana ezali plutôt na couleur jaunâtre tope ezali verte et ezalaka solo mabe makasi et parfois ekokipe kozala oza na infection wana mais e passé pe inaperçu mais mingi mingi e signalaka na ba solo na ba perte wana epaisse eza solo makasi pe eza na ba couleur ya ekoko sala mwa couleur lokola jaune to pe esali mwa couleur ezolanda lokola verte ezali infection moko très contagieuse infection wana ezali souvent epai ya mibali na basi tozwaka yango et déjà 170 millions de cas ezali signalé na monde entier. Ça 170, je répète, 170 de cas où ezali signalé na infection wana. Toye bali susuke infection wana tozwaka ngo tangu mutu ozoko sala rapport sexuel soki mutu azalaki na yango ako transmettre yo yango facilement. Dès ezali sexuellement transmissible, donc bande konangai botala esika nini yoza koluka propreté nzoto no eza na solote nzoka nde excès a propreté wana eluke lio lisusu mindondo bandeko nazali ko préciser que to sala très attention biso bana basi surtout to banda ko kebaka na façon na to zonga nanu parce que soki okeye pa ya gynécologue biso surtout to yebi yango gynécologue ako yebisa yo que madame, ça sert à rien pour n'en causer la toilette intime na yo que aucun des kobimisa ba sécrétion nyonso. Pambate, tant ou yo za konuka kobimisa ba sécrétion, oza ko bébi sa pe protection ya flore vaginale na yo. Et plutôt, ezali très important pour n'en protéger nzoto na yo contre ba microbe, contre ba bactéries, ba maladie ya ndenge na ndenge. Yango wana bande konangai na tangi nanu kozi ya liboso pona maladi wana oyo babengi. Maladi oyo ya liboso na tangi ezali Trichomonas vaginalis. Na repete ke infeksyo wana bazwa kango na
na voie sexuelle, soki osangani na mutu, azanango akopesa yo yango. E pona mwana mwasi ekosala solo makasi, solo penza ya kosanza. Ndenge tolobaka, odeur nauséabonde, d'accord, solo ya mabe ya kosanza. Alors bandeko na ngai, mingi bokenda epai ya ba gynéco, ba yebisa bino likambo oyo tant mususu ozwaki yango la légère. Tant mususu olobaki ke ah na continuer na ngaka ko sukola boye de toutes les façons biso to message na biso boye. Kote mususu pe to monaka na yo kaka pe batu bazoloba mwana mwasi poza la propre sala boye koti sa boye. Bandeko ezali faux et archi faux. Parce que tant que vous avez kokene ko bimisa ba sécrétion, yeba que vous avez ko bebisa plutôt que vous avez ko perturbé flore vaginale na yo et ko entraîné yo na ba infection pe na ba solo ya mabe. On a aussi koloba trichomonas vaginalis. Wana ezali première de cause ya solo et utaka na maladie sexuellement infection sexuellement transmissible. Ndenge na otay koloba que 70 millions de cas ezali déjà estimé na monde entier. Infection ana ezaka souvent na nini oko eza ese lokaliza ka wapi? Na kati na nzoto na biso basi et soki ese e progresser et kokipe ko créer na kati na bomo ina yo infection topé inflammation ya utérus topé ya ba trompe. Moi la mobali soki azui infection wana e koki ko provoquer na kati na bomo ina ye stérilité masculine. Bande konangai nyoso tu wana ezali eloko moko e utaka mingi mingi na oyo biso tozo kanisa tozo sala malamu kasi tozo sala nde mabe. Cause ya liboso na tangi. Eza na deuxième cause, bandeko. Avant que tu na poursuivre na bosana ki, infection ana trichomonas vaginalis, ezali infection oyo e favorisaka motu akoka koza la infecté facilement na virus ya VIH. VIH oye komaka sima sida. So ki se développé. Donc mon tout temps wazana infection wana azali na facilité bi azali na capacité ya ko capter maladie oyo ya infection ya VIH oyo après ce que s'est développé et comme sida nenge nini mutu akoki koyeba ce qui azana infection ya trichomonas vaginalis nenge nalobaki na ebandeli bande konangai ezali très contagieux. Et se transmet à kanaba relation sexuelle. Donc, naba soki mutu a transmettre bien un simple contact ya ba sécrétion vaginalis ou bien ba perte ya basi topé urétréal ezali ba perte ya bana mibali ou bien ba sperme na bango. Yeba que okoki ko zwa yango facilement. Rarement okoki pe ko zwa ngo na ba siège ya ba toilette. Pourquoi pas na ba lingette humide on azolo ba surtout pour na biso basi topé na ba douche ba téléphone wana ya ba douche il faut que ça la très attention par rapport na yango parce que okoki pe ko choper infection wana signe nini o ekoki ko lakisa ke mwana mwasi to banana na bana basi akomi na infection ya trichomonas vaginalis 50% ya baka ezalaka inaperçu. Mwana mwasi akoki kozala pe na infection wana akotika la pe koyeba te bandeko na ngai. Kasi na 50% oyo etikali. Oyo mwana mwasi dabi 50% ya basi eyebanaka te kasi 50% ya basi oyo etikali mwasi okomona okobanda kosala ba perte vaginale ya solo ya mabe un peu mousseuse ou bien couleur ya jaune to couleur verte ndenge na lobaki na ebandeli okokipe koyoka ba démangeaison donc mukosa ebanda kosala yo na zone na yo vaginale ya mwasi
ekosala o mukosa. Ou bien soki omoni okomi koyoka ba douleur soki ozosala ba rapport sexuel tope ozoyoka ba douleur na se ya ba ventre toujours na moment pendant qu'ozosala ba rapport sexuel na yo. Alors bande konangai, je pense que pona kaya liboso be cause ya liboso ya ya infection o babengi trichomonas vaginalis yango wana na pesi bino contrairement na ndenge biso tokanisaka que mutu soki azobimisa solo ya mabe ezali simplement parce que ayebi ko sukolate ou bien asala ka toilette na ye intime très bien te ezali faux et archi faux. Bande konanga tokotala plus tard ndenge nini mutu akoki kosala toilette intime na ye mais na lingi na nto yeba nanu ba cause na uti koloba pona première cause. Sikoyo deuxième cause wana ezali sikoyo solo o ezalaka ezobima lokola solo ya poisson pourri. Solo wana ezalaka insupportable. Soki etombe ke mwana mwasi azana ngo période wana soki mobali wana azali avizete akoki akimaye atikaye pe libala ekufa. Non seulement kaka mwana mwasi muta kobimisa solo eza pe na mibali me na koloba pona mibali sima na zolo bananu pona basi pona biso basi yango eutaka na nini. Deuxième de cause ezali kaka déséquilibre ya flore vaginale ya mwasi e babenga kango vaginose bactérienne tope roko bengango ezali infection tope ba bactérie gardnerella vaginalis neti oya liboso. Alors bande konangai ba solo wana oya mibale surtout ezali vraiment insupportable mwana mwasi soka aza kobimisa yango okomona ata mobali alingaki ye soki mobali wana azali sensé te ayebite akoki atikaye pe na yoka toyoka pe biso surtout ke okomona mutu balinganaki bakabwani topo moni mutu a disparaître kaka boye soudainement apesi sous signe de vite ezali simplement par rapport ya ba odeur wana. Lokola biso batu ezali tout à fait normal tozaka na courage te ya koyebisa mutu soit ozoyoka ye solo moko boye romona mutu soit abaye yo lere mususu mobali akoka suko simba mwasi na ete mwasi pe soka azoyoka ngwe pa ya mobali lere mususu romona mwasi pe azokoka suko pusa na pene ya mobali te. Bande konangai akoki ko conclure que mwasi oyo azali sale ou bien mobali oyo azali sale or en réalité ezali toute une maladie ezali ba infection. Alors cause ya mibale bande konangai avant na poursuivre na kosenga nanu na régie soka ko ko balancer biso nzembo moko po na koka ko poursuivre na expliquer deuxième de cause ya ba bactérie oyo oyo ba bengi gardnerella topé ezali ba bactérie vaginose bactérienne. Alors na sengi na régie soko ko ko balancer biso nzembo po na pesa deuxième cause pe ndenge nini muta ko ko zwa ba infection oyo. Merci beaucoup. Évitons la main cachée, c'est quoi?
possible de voir fleurir l'amour cassé et voir les blessures de nos cœurs sécher. C'est encore possible. C'est possible de retrouver la joie brisée, d'oublier la honte, les souffrances des droits lésés. Vivre le plaisir d'un bonheur tant recherché et jouir des merveilles longtemps rêvées. C'est encore possible. C'est encore possible de tout refaire et de voir venir des beaux jours pleins de gloire, d'écrire une nouvelle page en couleur d'espoir. C'est possible de renaître, c'est encore possible d'avoir qu'on a perdu, de bien faire la joie de ceux qu'on a aimés et de vivre son bonheur. C'est encore possible de relever le défi, d'aller jusqu'au bout, car son amour. Rebonsoir bande konangai nazalaki koloba tout à l'heure par rapport ya ba infection o ya lipose ya liboso ya ba solo na nzoto na biso basi na kotaki na deuxième cause ezali o ya deuxième cause ezali ba infection te mezali plutôt augmentation ya type ya ba bactérie normale oyo ezalaka déjà na kati ya nzoto na biso basi oyo esalaka que mwana mwasi abimisaka alors odeur mais odeur ya poisson pourri wana eutaka na vaginose bactérienne ezali nini bandeko na ngai vaginose bactérienne ezali euti na tangu mwana mwasi azali ko sukola mingi aza ko longola ba protection nyonso tu ya flore na e vaginal dak azo longola ba sécrétion nyonso azo bimisa nyonso e ko sala que mwana mwasi wana ako e ko perturber pH ya ya nzoto ya nzoto na e ya basi parce que ba pH na biso batu dak ya li ba acide ya ba poso na biso ezalaka na limite nango. Alors tant ouyé a longo linyo surtout protection nyo surtout longwe et perturbé siko flore vaginale naye et ko sala que pH naye ezala troublé et ko augmenter bolandanga bien bandeko nangai et ko augmenter pH naye et ko dépasser 5 parce que poso ya mutu et toleraka pH souka na 5 à la limite ndenge bomonaka même na ba produit to somba kana ba magasin okomona balobi batiaka mingi pH 5.5 là ça va encore mais ce qui est commis au-delà na ndenge ya nzoto ya basi esali ebele yango wana bandeko na ngala ina sala révélation moko na bandeko na ngala plutôt ya basi pourtant mususu mibali bayebaka te ou bien mwana mobali soki o remarqué que après avoir kozwa rapport une fois que mwana mobali a éjaculé na nzoto ya mwana mwasi et ko sala solo makasi solo wana ezalaka penda solo lokola ya mbisi ya kopola mwana mwasi akoki koloba ke mobali oyo aza na problème ndenge nini nzoto na ye kaka ndenge a éjaculé esali solo boye ba sperme na ye eza solo bande konanga en réalité mususu ezalaka pe ba sperme ya mwana mobali mutuza na solote ezali nde plutôt pH ya nzoto na yo mwasi échanger et augmenter solo que na bas, na combinaison na sperme ya mobali yango epesi solo wana ya kopola donc oyo babengi vaginose bactérienne bande konanga
bazwaka yango ndenge nini yango ezali sexuellement transmissible te yango okoki kozwa yango par hasard na par exemple na ba technique bien na ba mouvement ou bien na mécanisme ndenge ozo sala rapport sexuel plus frottement ezako salama plus ezo sala que et ça grave li susu mais et ça la ka solo alors solo moko mabe etindaka bana basi mususu au lieu que akene komona gynécologue to pa luka solution okomona akomi lisusu abakisi lisusu plutôt et inciter akene susu ko sala hygiène moko vaginale encore plus soignée nzoka nende konanga tango zo sala bongo oza plutôt ko aggraver situation na yo soki omoni likambo ya bongo ekomeli yo malamu luka solution epai ya médecin soki olobi obakisa osala hygiène moko en excès ndeko yebake okobakisa ngo lisusu ekoki pe koya makasi na ba rapport sexuel ndenge na lobaki na mécanisme ndenge oza kosala rapport sexuel ekoki ko s'aggraver topé na ba prise ya ba antibiotique bandeko boye bake bo retenir plutôt que vaginose bactérienne ezali maladie sexuellement transmissible té mais ezali plutôt épaisse à maka par action mécanique dès ndenge oza ko sala ou bien chimique mais moi na moi si oyo asili protection na ye nyonso ya flore vaginale na ye tant ou yo ezali ko sala rapport sexuel ezali ko aggraver li susu problème wana ekoma makasi okomati na kaya kobimisaka solo ya makasi lokola poisson pourri une fois mobali a ejaculé na nzoto na yo bandeko boye ba que déséquilibre ya flore naturelle déséquilibre ya flore vaginale pardon et ko produire ba protection nyon et ko sala ko produire ba disparition ya ba protection nyon surtout na nzoto na yo yango wana naza kobenda bandeko na nga ya basi matoi bino watu boza koyoka nga na ngonga oyo ndeko na ngai ya solo tolinga ka propreté tolinga solo te mwana mwasi moko ta sepelaka na solo non plus mibali balinga ka ba solo te kasi toyeba ke bisukola sukola bibaka baka tope bitiatia yango nde e provokaka nde ba problème soki o remarqué solo ya ndengo wana vaut mieux luka médecin akoyede yo mais soki yo ozo continuer kaka ko détruire lisusu ozo ko continuer ko sala ba hygiène excessive croyant que soko sali bongo nde solo ane ko sila yebande ko nangai ozali nde ko aggraver situation ndenge na lobi na zongeli lisusu na lingi po bande ko nangai bo retenir très bien et utakana excès ya hygiène tango oza kobimisa ba sécrétion nyonso yeba ke ozali ko boma protection ya flore vaginale na yo et ko senga ke ozala ozwa de problèmes wana na lobi infection mibale wana pe ekozala solo makasi ba conséquences nini ekoki ko produire na bomo ya mutu soki mutu azwi traitement te na bakawa na bakozu wana mibale na tangi bande konanga i conséquences ya liboso ndenge na lobaki oko dégager solo moko ya mabe epesa ka posa ya kosanza tope solo ya mbisi ya kopola to poisson pourri et kokipe ko produire discrimination sociale et pourquoi pas rejet et kokipe ko sala que couple pe ezala séparé pe okomona séparation wana boko s'éloigner ekotinda l'air mususu batu mibale ba divorcé batu mingi okomona mwasi aboya mobali to mobali aboya mwasi me balobati na te ekoki pe kouta na bakozu wana ya basolo ba papa ba boza pe épargné te trichomonas wana na lobaki bien que vaginalis mibali pe bazwaka yango ona lobaki ya liboso sikoyo na lingi totala toyeba ndenge nini mibali bazwaka yango
certes que mibali ezalaka vraiment epai ya mibali ezalaka vraiment fréquenté. Cependant que mibali baza quand même ba vrai donneur ya ba maladie sexuellement transmissible. Ba on doit transmettre kabiso ba infection mingi. Mais na kaya ya trichomonas vaginalis epai ya mibali o baza infecté po oye bake okomi infecté mwana mobali okomi infecté na na maladie wana infection wana ba symptômes ezali ebele ezala rapé kaka lokwa na bake pa ya basi 50% ekoki kolakisa comme 50% ekolakisa pété donc ce que la kisité okoye ba pété okomona eza ko progresser na nzoto na yo et mobali oza nango akokete opesa ngo lisusu mwasi mususu ndenge na lobaki ke bo tango yo ozu yango ozo faire partie ya ça c'est 170 millions de cas qui sont déjà ba détectés yango. Donc il faut que ça la très attention. Alors, et pas ya mobali et ko produire nini et ko produire inflammation ya prostate. Okoki ko zo pe inflammation na glande to pe na urètre, urètre ezali nini, urètre ezali canal oyo ezekitaka place urine ya mobali ebimaka to pe ba spermatozoïde na ye. Et ko kipe ko tia ko provoke pe inflammation na canal oye sika bas oye mse za yake sika ezekitaka po ebima urine mais o siko yo ebimisaka kaka spécialement ba sperme principal canal principal ya ba spermatozoïde. Alors mobali soka za nango akobanda ko sentir lokola ba gêne to pe ba douleur na moment oyo aza ko urine. Akoki ko yoka pe ba douleur na se ya libumu na ye, soki mwana mobali aza na trichomonas wana. Ou bien, na ebite soki bande ko mibali baza ko landa, okomona, okobanda ko sala mwa ba perte, ou bien ekoulement clair moko boye, na emeza solo mabe, ezalaka solo mabe mingi, meza ka clair, eza un peu transparent boye, okomona ba perte wana. Mwana mobali soko moni okomi ko sala ba perte wana eza solo makasi yeba ke c'est possible ozala na problème ya trichomonas vaginalis donc infection wana ezali possible soko lingo ozala sur malamu kende epai ya médecin akoyeba koyebisa yo eloko nini yo sala. Alors na zongi lisusu na epai na biso ba mama. Tangu yo oza komona ke solo eza ko continue, ezali ko persister, soko oza kaka na habitude ya ko sukola kabongo, ko kotisara misapi, pona ko bimisa ba sécrétion nyonso tout vaginaliste, ko bebisa ba protection na yo, ya flore vaginale na yo, mama tikanano. Nalinga ki na rappele que nzoto na biso normalement ndenge nzambe ya sala nzoto na biso ezala ya basi ezala ya mbali surtout ya biso basi emisukola ka yango moko de toutes les façons ba perte wana ezala kana gene mon côté soki ezala na présence ya infection mon côté soki omoni ba perte na yo ekomi ezala trop lourd topé et comme il changer ba couleur topé ezan na couleur jaune ezo sala okola moi vert banda komi tout na ba question tant mususu ekokozala aussi ozwaki infection wana sans que oyeba et surtout soko monique ozo sukola me solo ezo continuer banda déjà komi tout na ba question il se pourrait que ezala et problème wana. Soki osali e forte bande konangai ya basi to ya mibali olobi ke o santete o continue ko sala ba douche to pe ba soin excessif na model na biso ya Afrique ndeko yeba ke oza ko tia santé na yo na péril ozali ko bebisa santé na yo et à la santé na yo ko touche non seulement physiquement mais ko touche pe moralement parce que o ko connaître ba conséquences ebele
conséquence ya libosé ezali solo ndenge na lobaki ya ya kosanza ya odeur ya poisson pourri oko connaître discrimination sociale rejet topé séparation et surtout séparation soki ezali tabou. Bon, malheureusement na ba couple mingi ma solo penza ya ba odeur to lobela ngo mingi te. But ya émission oyo toza ko sala na poko ya lelo ezali nini bande konangai ezali plutôt to kotisa dialogue ndenge na lobaki semaine passée de dialogue complicité to lobanaka nyonso mais na ndenge ya kofinga te to lobanaka nyonso na ndenge ya koluka solution parce que tant uyo zo ebisa muninga te ya ezali ignorant to ignorante au traité mbala moko d'une personne mal propre tant mususu mobali ya vina yo yewana poka koyoka ki esolo mbala moko to pe mbala mibala ta mbala misatu tant mususu pe mwasi ya vina yo pe yewana kaka po atombaki ke azana infection achopa ki infection moko boye entre le deux oyoki esolo ya poisson pourri to pe solo ya posa ya kosanza olobi ke azali mal propre tozala na mwa tolérance to luka kande koyeba kaba cause bande konanga naza ko insister na likambo ba bengi cause po oyeba pona nini esalami boye pona nini ni boye pona nini aza ko bimisa solo ya boye. Je pense que bande konangai na insister mingi surtout na likambo yo ya koluka koyeba cause tango zoyo kamoninga solo ya nzoto ndengwana na nzoto na ye ya basi to ya mibali elingi olobate ke azali sal elingi olobapete ka yebi ko sukolate nzoka nde ba cause mibale penda principal ezali plutôt kutu excès ya propreté wana ya kwene ko sala hygiène ya kobimisa ba sécrétion nyonso. Malheureusement ce que c'est commis il faut to luka plutôt ba remède. Alors pona ko luka ba remède avant to kotana na ba remède bande konangai bo permettre ngana singa non na régie akwa kotia biso sou mois détente. Pourquoi na kangami na nzembu oyo babengi c'est encore possible parce que bandeko tozali ebele to vanda kana sima ya ba radio to pe ya ba télé na biso ba ordi na biso tozala kana ba souci tant mususu mayele se silio omitunaka na sukoli pe na saleli produit oyo simbite na meki boye simbite na zongisa boye zo simbate okoma désespéré nzoka ndende konangai. But ya émission ezali pona kolongola mutu na désespoir pona ko éviter mutu rejet et mutu o pa rejetaka atika ko rejeté baninga parce que tango yo zo rejeté baninga yo pe ba ko rejeté o mukolo mususu po nzoto oyo yaza nango ezo bimisa lelo solo to ebite soki ya yo pe lobi e ko bimisa pe solo infection tozali na abri ya infection te bande konangai na sengi na régie otila biso mwa nzembo pona kura ko continuer na ba conséquences. Merci beaucoup na régie pona nzembo. Il est digne d'honneur notre roi, il rend toutes choses possibles. Dieu merveilleux, qui se sert de nos insuffisances et nos imperfections du monde, pour nous accorder la grâce de fleurir dans sa gloire et dans sa majesté. Nos vies d'échec deviennent des vies de témoignage à cause de sa main puissante en Dieu. Il relève tous ceux qui sont affaiblis, il donne encore un espoir nouveau, un élan nouveau à tous ceux qui ont arrêté de croire encore à l'avenir glorieux. Il rassemble les cœurs, il fait tout ce qu'il faut pour que notre joie soit parfaite. Voilà pourquoi il a dit, demandez afin que votre joie soit parfaite. C'est encore possible, même pour celui de voir toutes choses relevées, car il est rébâti sur l'ancien homme. Tout est possible. C'est encore possible. Prendre force et vite dans la main.
sachez, c'est possible de voir fleurir l'amour cassé et voir les blessures de nos cœurs séchés. C'est encore possible. C'est possible de retrouver la joie brisée, d'oublier la honte, les souffrances des droits lésés, vivre le plaisir d'un bonheur tant recherché et jouir des merveilles longtemps rêvées. C'est encore possible. C'est encore possible de tout refaire et de voir venir des beaux jours pleins de gloire, d'écrire une nouvelle page en couleur d'espoir. C'est possible de renaître, c'est encore possible d'avoir qu'on a perdu, de bien faire la joie de ceux qu'on a aimés et de vivre son bonheur. C'est encore possible de relever le défi, d'aller jusqu'au bout, car son amour bo bande konangai sikoyo na lingina lobela soki neti mutu esi ekomela kio eke oza na problème wana naza kosenga na yo bien naza kopesa yo zwa courage ndeko nangai telema kende komona médecin dans le cas où mwasi soki yo yo kaka mobali na yo solo tope ba odeur ndenge na uti ko pesa ba exemple parce que koko zale pa ya mwasi tope pa ya mobali zwa courage bo zwa courage bino mibale bo solola yango ezali likambu ya kofinga te ezali pe faute ya mutu moko te eza makambu eyaka nzoto na biso surtout basi ezali lokola nga lobaka eza lokola pota ya kofungwa une plaie ouverte. Donc ezali nzoto moko ya kosala très attention to batela yango malamu. Mais soki si ekomi kende komona médecin. Médecin akoyeba ba gynécologue akoyeba ndenge nini akoprescrire yo ba médicament ba soignaka yango nyonso to mibale na tangi ba soignaka yango ezali etika la kalibela te akoko prescrire yo ba antibiotique akoko prescrire yo ba kisi ya ndenge na ndenge mingi za ka ba antibiotique. Alors soki ba prescrire yo antibiotique conseil moko nazo pesa na bande konangai boye ba ke soki mutu ba pesi yo ba antibiotique contre ba infection wana sala makasi ke omela ba kisi na yo bien kokata surtout cure na yo te. Simplement parce que tant ou mutu ozo mela cure ya ba infection nyonso nazolo ba infection nyonso tant ou yo kati yeba ke eko sala nini eko pesa lisusu ba nini wana makasi po infection ka lisusu soki bakate lio 30 jours mela 30 jours ko neglige te parce que nzoto ya mutu basakana kana ngute bande ko nangai wana ezali de 1 de 2 na kanza boyo kinde na lobaki ke epai ya mobali ekoki pe ko produire stérilité masculine bande ko na réfléchissa ki mingi na lobi kaka infection ekoki pe komisa mwana mobali to pe mutu stérile na eko réfléchir na lobi oh mon dieu combien de fois tozala na face ya ba infection na Afrique wana mususu eleka inaperçu
toyebate na imagine lisusu na lobi franchement nzambaza malamu. L'air na kendaka na Afrique ou bien tangu na zalaki na Afrique quelquefois bana basi botala kaka bino moko niveau ya pauvreté za na bamboka na biso foti na bangote okomona mwana mwasi azosalela balingette topé aza kopoka ka aboya ekulume salama okomona atandi yango l'air mususu na matiti l'air na zotanga na internet ozosala yango atandi yango na matiti to pa atandi yango likolo ya eloko moko boye tant mususu eloko aneza plein de microbes après azui ati yango na nzoto na biso basi bande ko na eko réfléchir na lobi franchement nzamba za malamu to mekana nuko changer pe mentalité nanu bande ko na ngai bokanisa bino moko bato ya stérilité eza na bamboka na biso ezali pe mwa mingi qui sait peut-être eza kaka ba infection wana mutu esalake tokoma na ba problème ya ba stérilité bande ko na ngai parce que bato bakosisa bakolemba na kolemba kobengana ba démon ya stérilité mususu ezalaka ba démon ya stérilité te mususu ezali infection tango yo yebite eza soigné te ekoko mama kasi ekreye esali problème mususu ti ememi yo na stérilité yango na soki oza nango ba pesi yo traitement mela kisi na yo soki poza nango te bandeko toye bande balobaka na français vaut mieux prévenir que guérir. Alors pona ko prévenir ezali nini? Ezali simple pona hygiène to changer plutôt habitude to changer ba habitude na biso en tout cas coup de chapeau na ba mama na biso balakisa ki biso propreté en tout cas coup de chapeau na mboka na biso ndenge to lingaka propreté to lingaka soloté mais to yeba que parfois to salaka makam mususu ekendaka a côté luka kaka savo moko dou pona ko sukola ba parti na yo intime on nazolo ba pona basi sukola bien libanda mais na kati na intérieur ya nzoto na yo ya basi okende ko tia ba savonté eza na tina te oko sukola osukoli bien na rasamo na motion sto ebindinga ko sukola mais to keba ne to touchaka na flore vaginale na biso te parce que yango ezali défense naturelle ya ko protéger nzoto na biso na ba microbe et puis to bosa na tende na lobaki tantôt que ezalaka auto-nettoyante et bisukolaka yango moko mais ezali très fragile de konangai to imposer yango ba nettoyage moko ya makasi makasi te parce que to kolongola yango ba vertu nango nyonso to protectrice to sukola yango plutôt soko lingi ozala propre de konangai ya mwasi yebaka ka ndenge ya kosukola osukoli libanda na o bien okoki ko savonner yango mais ko luka ba savon ya eza na ba pH soit eza na pH neutre ko ba komaka ngo mona moni pH batie soit 5,5 ou bien tolérance ko za tina 7 ko utiliser ba savon bi utilisateur etant ozo sukola na nzoto no ya mwasi eloko faut ko éviter bande ko nanga ya basi ba gants de toilette gants de toilette yango ndependa ndaku ya ba bactéries tango zo sukola utiliser maboko na yo menu na yo osukoli yango bien parce que nzoto na biso basi eza ekapta ka microbe facilement ndenge bomoni boyoki bino moko ke ba infection kaka tokoko ba ya pamba mais ekomisi yo penza ekomi kotia yo mal à l'aise okomi kolumba ba solo moko oyo l'air mususu ekomi kwa indisposé yo yango wana balobi vaut mieux prévenir que guérir na bandeli que utiliser savon moko eza na pH neutre et sukola libanda ezala na ba lèvres na supérieure to inférieure ba repli wana nyonso tout okoki ko savonner yango mais na savon oyo ezali tolérant pona nzoto na biso basi kokende kokotisa ba savon kuna na kati te ça sert à rien parce que nzoto na biso basi na kati kuna esukwamaka yango moko ezali auto-nettoyante koko introduire musapina wana kati ya organe génital na yo te ndenge ba traduction elakisa biso
ezali très dangereux de konangai oza ko risqué o s'exposer na ba microbe et belé tant ou oza ko parce que tant ozo ko tsamusa pe oza ko déposer ba germe na kat et ko lukela o mindono na ba mycose na ba maladie mususu et ko ne komik yo moko pendo ke ko kabanzo to no kotisi na kat soki o moni plutôt oza ko sa ba perte moko ya solo makasi ce qui a un problème mais sinon nzoto ya moi signon surtout ezala kana moi odeur nango et ezali pe naturel bande koto tika ba traduction ana moi je pense que nga depuis na yeba yango na sala ka ndenge ba yebisa kanga pona batela nzoto nanga en tout cas na yebite nani akoya ko imposer nga ikyo azo kanga solo ya poisson pourrito solo moko nauséabonde je ne pense pas bande ko rincer yango bien na mai ya clair s'occupe aussi si ko rincer pangusa très bien pour na nini parce que humidité et créa capé occasion propice pour na ko déposer ba microbe na nzoto na biso basi. Deuxième autre chose de konangai to pensa ka toujours ya ko porter ba sous-vêtements propres pe okoko sukola à la limite deux fois par jour osukoli très bien. Kobo sanate, il y a pas que le devant, aussi le derrière. Ndenge babenga en français anus, osukoli yango pe très bien. Opangusi bien. Et à chaque fois que okay, na petit besoin na yo, to na grand besoin na yo, kobo sanate, o nettoyer, o s'essuyer très bien. Bon excusez ngai na yebi ke boyebi peut-être makam na zolo ba mais rappelle pe za kamabete. Tango zo pangusa tout ça alors quoi tout ça quand on a ba bébé na biso ndenge balakisa ka biso pona nini parce que anus na biso batu ezala kana ba germe moko boye et ko kipe ko sala que tant yo zo sala au lieu ko sala d'avant en arrière au bandi de l'arrière en avant ndeko nangai ozo mema ba na ba germe e ozala ka parce que ba anus ya mutu nyo surtout ezala kana ba germe o eko ko sala que tant yo mema na liboso et que qu'on s'est déposé le sous na nzoto no ya basi et puis sous sous ba infection urinaire to vaginale yangwana bandeko to ye bakaka ndenge ya ko sukola penda nzoto na biso très bien libanda na libanda na entre les deux nini ba de ni na kati kuna na kati penda te mena ba de lèvres wana savonné yango très bien mena kati kuna ko kene mindono na ba misapité ça sert à rien du tout et encore c'est grave bibaka bakabande konangai nzambe azazo bate tangu ya pesio nzoto ya basi a pesio ako apsali yango na ba condition yo surtout de abongisa kina ba auto nettoyante nango nyonso bandeko et puis na mona ki quelque part na yebi susute menaza ko mon souvenir que baka ya ba infection comparé Afrique na na Occident na biso na Afrique ezali mingi simplement parce que to banda yango kala et tozala ka vraiment na hygiène de hygiène dans sens na zolo ba que tango yozo kota kota misapi zo kene ko déposer ba germe kuna na kati et ko lukelo susu mindondo sukola une ou à deux toilettes intimes par jour et ko ki déjà sukola bien na libanda na sima na anus no poniki yango bien et sukola pe bien na surface nango et ça pe mabete et ko utiliser ba savon ya makasi makasite o ye ke ko décamper tout po na yo ça sert ko décamper po na yo ça sert à rien du tout bande ko nangai ba gants de toilette na lobaki que il faut ko ke banango parce que yango nde e bomba ka penza ba bactérie salela maboko na yo o sukoli bien o savonner o rincer yango utiliser mai peut-être ko additionner yango na savon ou ils en appellent HEU, ils sont tolérants pour la toilette intime. Na yo. Et vérifiez bien ce qui osa ko utiliser ba produit ou ils sont antibactériennes. Ils appellent ma bété. Donc, quand ils ne peuvent pas s'embatter, tout n'a pas conseil bien. Ou ils sont dans la pharmacie, ou ils sont dans le gynécologue. Ils ne peuvent pas se nettoyer. Yango moko de konangai. Totika makambo tozai ko sala kala totika ko bebisa ba nzoto na biso biso moko le lolo tozo sala ba conséquence to ko sibir yango okomono komi na infection ne komi ko sala yo solo mabe na tina lisusu te soki solo ane e lati e kangio na nzoto eza kapasi petika mutu deke to sala plutôt ndenge ba médecin baza ko bebisa biso to kenare pa ba gynéco
parfois azan a tenté ya ko expliquer na ba détail yo nyonso pour après yo il faut yambali susu mutu mususu ndeko na ngai na poko ya lelo yo to prévenir na ba microbe ba bactéries wana dolanda ba conseil ndenge bazo pesa biso ndenge ba médecin balobaka na biso na kanisa soki to sali yango ekozala mabete yebisa soko zana besoin senga conseil pa gynécologue na yo akopesa ou toujours conseil côté mususu pe bande konanga ya basi to conserva kapé ba tampon na biso hygiénique pas plus de 4 heures to zalaka souvent soko zana ba période na yo ya basi changea ka yango régulièrement pendant ko zana période wana po ozalaka na ba solo ya mabete bande konanga yi to yeba pe que Tomi to pa ngusa kape bien parce que ezate que parce que tu es sale ou bien mais ezaka ka ba rappel na yebi ke boye bi na mino déjà hein ko yeba ko bomisa si ma bien ko sukola très bien soko zana souci moko boza na nini na inquiétude moko boye tout na gynécologue na yo akoyebisa yo na zape ko rappeler na ba papa parce que eza droit na bino na ba moment ya ba rapport mibali mingi balingala msuko doate basi na bango tu sais tangu yo zolingo doate mo sina yo zalaka toujours na réflexe wana ko sukola kama boko na yo parce que tangu msusu mwasi azo sala hygiène na ye bien ou bien aza ko abuser na flore na ye vaginalité yo sikoyo oyé na maboko osukolité tant mususu po pesa ki batu mbote ba bakteri pe koma nango ko traîner partout de konangai zalaka na réflexe wana ya ko sukola maboko na yo avant simba nzoto ya mwasi na yo kuna na se mention moko particulière na lien ki na rappelé na bande konangai ya basi likambu ya ba ndenge to zolo bilaka ba mauvaise odeur to sala pe très attention biso basi ndenge to sala ka batissage na biso ndenge pe to kangaka basuki na biso na ba rasta et consort to e baka kosukola kango régulièrement parce que ba mauvaise odeur ezaka agréable pour na mutu te mutu nyonso to a supporta kango te donc to sa to pensa ka pe na l'autre o kanisi ke non nazanga moko te nazana mutu est-ce que ngai soki mutu aza ko dégager odeur boye est-ce que ngai na ko supporter yango pour ezaka mususu ko tinda opo sanza dès que tu penses à caper na kosukola caper ba mitu na biso très bien alors hygiène pour na bandeko ya mibali c'est vrai que sur ces coups ba na mibali boza penza ba les plus chanceux na kokoloba parce que zone na bino génitale eza vraiment na ba porte d'entrée mingité no kwa ya biso basi mais toutefois bo sukola ka zone wana pe na ba savon o eza na ba pH neutre et pour na bandeko mibali surtout na bande kwa mibali na zolo bana bino na partie na bino ezali plus sensible net to benga ka gland boye ba ko sala très attention parce que yango pe ezali lokola ka nzoto na biso basi na partie wana e ko kipe ko zwa ba infection to pe ba bactérie ko tia ngo savon te sukola ngo bien soki ozali non circoncis alors il faut ko yebaka ko sala ko meka ko de ko comme kako décaloté nini pona yo prépuce hein obekina ko fungola bien au décaloté yango ata une fois par jour soko zali circoncité parce que soko décaloté té ko bosana té ke tango yozo sukola ngo bien té et ko kipe ko misa solo ya mabé bandi konangai mais ko nettoyer très bien ko pangusa bien sukola pe entre les deux nini place ba spermatozoïde vandaka o sukola ngo pe bien na ba cuisse entre les cuisses to sukola ka bande konanga mibalo sukola ngo pe bien penser na muninga bomoni o sukoli pe na sima na ope malamu to sukola do sukoli entre ba des cuisses na yo o sukoli partout faut ko sukola pas surtout bino mibali c'est vrai biso pe to la ta ba pantalon mais moi ba solo na ba transpiration pe eza kapenza agréable été pour na muninga oza na ye hein entre le cuisse au sukoli yango na savon penza pour na ko combattre ba odeur wana ya transpiration et puis
dengue moko na biso soki omoni ke oke kosala toilette na yo ata oke kosuba to pe ko kosala grand besoin oke ko defeke poto lo bango ese soné mabete yeba kosukola penza très bien. Je pense que parfois ba misement pe bakana ba on a raison hein dengue ba utiliser kamai bazo sukola parce que soki po pangu si malamu te omona bakwa ko benga yo mobali ya salité to mosi ya salité pamba nzoka nde ezali makambu eyaka bande konangai. Je pense que pona pokwa ya lelo yo o nazaki nango ya koloba yango kana ezaka signe ya elo pona nyonso. Je pense que na choqué binote na ba propos nangai et c'était vraiment pas le but qui na choqué qui que ce soit. But ezali plutôt à titre de rappel, ezali pe à titre de précaution na kokoloba toyeba ba traduction mususu ezali na ngope vraiment ndenge tozali kokanisa te eza pe trop tard te tokoka ko remédier yango soki omoni ke moninga za na moi solo muke meka ko faire connaître et ko faire comprendre et mais je pense que ya ko finga te s'il vous plaît pour ce ko fingi okotonga te okopanza nde plutôt lobela moninga na malembe yebisaye. Vous savez, vous pouvez trouver des mots un peu gentils au kobabi. Ah chérie, je pense que ngam na meme lui a infection te hein parce que il me semble bien que ba infection na ba ipse ki biso na tam sou to koko chopa ngote o meme ngota ba ndinge wana te que ah moi sou na solo ok moi si na omo ki ndiko tonga ye mobali na yo zo tonga ye ou bien ba misusu carrément ndenge na yo ka ba témoignage misusu mona mutazo pesa lisu signe de vite akuta kile msu muninga periode wana azaiki na infection mara moko opesi muninga mukongo place ya tikali a se soigner abiki oyebite tam msu olupe mobali ya vina yo to mwasi ya vina yo likoloka ka ya solwano yokaki na nzoto na ye semaine prochaine na kolobela pe eloko babengi mauvaise haleine non na but ya ko blesser to pe ya ko choquer mutu me et que ça la plutôt kaka na but poto luka réparation. En tout cas, ceux qui ezana mutu ezana question ya kotuna, je suis toujours là. Na oui. Ozi Mupaya na kati la studio autokota te kaka sikoyo. Kombo na ye papa Bina Makabelu na Pesi. Bonsoir papa Bina Makabelu, maman Nelly Azoyo Kayo, eza émission na ye. Bonsoir papa. Vous avez pas des questions ou bien des suggestions à nous faire papa? Je pas vraiment ce que vous dire d'important maintenant. Peut-être prochainement. Et vous avez suivi l'émission au début ou bien non? Non, j'ai pas suivi, c'est pourquoi je me réserve de poser une question quelconque. Ah, ok. Alors, dans ces cas, je croyais entendre votre conclusion, mais là, je trouve que j'arrive à la fin, vous avez déjà conclu. C'est pas grave. Vous savez quoi? Vous n'avez rien raté parce que vous aurez la rediffusion, hein. Vous demanderez à Amafrica. De toutes les façons, nous faisons toujours la rediffusion dans Amafrica. Vous n'avez rien raté. Merci beaucoup pour votre participation, même si, quoi que vous soyez venu en retard, mais l'essentiel que vous savez déjà que ça existe, cette émission existe, et puis la prochaine fois, vous pourrez intervenir, pourquoi pas. Merci beaucoup. Je vous en prie, merci beaucoup. J'avais aussi une question. En fait, sur les odeurs. Ouais, sur les odeurs, bah, je vais parler un peu à Ligala pour aider les autres aussi qui ont suivi. Voilà. Pour la Likambwa solo, d'abord, on touche bigi koto ya ba infection la vaginale. Mais bon quand tu vas solo à ma peka, vas solo à mon docteur. Mais donc voilà tout. Et ça peut durer, parce que
solo ya vagina la tuka la ebite bwasi to akomi la solo koto wala tuka la c'est grave la bonne est touché big medicine est touché big infection mais ba solo budoko ba solo ba peka ateka ka gazoa ha n'importe quoi les big bisous au lobby de baba leli la pensée au valo. Quand ça, on a rappelé Lususu que, parce que nazo ta la heure, hein, maman faisant. Quand on parle des odeurs corporelles, et ça pour inclure, pena et bay que, fona lobe la pe, ba mauvaise haleine, ozolo ba solo ya munoko, tope ma peka, donc, et transpiration excessive, si j'ai bien compris, et produits aka, ba solo ana nyonso. Na lobi, semaine prochaine, de toro lobe la, yango, zali foti ya ton. Ce qui n'a pas été le bélanion, son balamon, qu'on a eu dans la salle à Yangome, na Kanisa, pour n'a pas le temps, et si, et Poussani, na le bélanion, semaine prochaine, bah, mauvaise haleine, Ezali, ce qui n'a touché mingi médical, pourquoi maman fait ça? Simplement, parce que, Ezali, bah, deux, il y a, et ce sont les deux plus grandes causes, il y a, bah, solo, tu vois? Ezali, parfois, na Ezali, problème, moko, maman fait ça, bah tout mingi bah connaîtra rejet romon na mutu aza koyoka solo wana mais ayebite loko nini asala mais ezate que parce que ayebi ko sukolate ezate parce que asala ka hygiène na ebiente et na linga ki vraiment na lobelango mingi surtout na likambu ya ya ba odeur ya corporelle ya vaginale c'est parce que simplement parce que maman fait ça toza quand même na moi ba ignorance mingi et parfois ça me peine hein, sincèrement ça me peine tant on a au kaka bah tout bazo lo baké moi s'il faut ça là il faut que ça me sape bibi ça va sécrétion nyonso oui je vais bien mais si quoi soko choper si quoi soko to yebi que cause na moza plutôt ba excès ya ba nini wana tant on zolongo la ba protection monité que ali vraiment que zo tako la ignorance maman César mais pour na question là yo o ya gazoa wana lobi to lobelango semaine prochaine et puis to mona que et en gros, il y a une mingi na ba cause oyo tozo kanisa penza te. Apambola pe yo mama Seza, apambola batu nyonso bayoki biso et apambola ndeko oyo akozwa bonne résolution ya kotika ko rejeter baninga. Et puis, tous à la peine à moi, tolérance, et surtout, tous à ma paix, sa biseau, sagesse, n'engénie ni à quoi, bah, qu'on faire, qu'on ait, bisa, mouninga, que, peut-être, aux en la présence, et à moi, infection, mon coboyé, que, ok, yo, limoué, parce que moi, j'ai eu des plaintes, bah, tout, moi, si, ouais, y'a l'écoute, bah, plainte, que moi, si, mon tatika, mon bali, parce que, ayoka, qui est solo, et, ayoka, qui est solo, pour l'année à l'objet, que mon bali, ouana, bah, sperme, n'aïe, ça, solo. Zokande équipe qu'on a la première sous mobile à zana basper mais solo tout maman fait ça et donc on a la deuxième cause on appelle ça qui y a nini y a vaginose bactérienne ouana y a en gros ça la kaké et bah qui ça pH y a n'doto y a moi si ouais qu'on a la question que koutani n'doto y a moi si na bah éjaculation à mobile et puis si solo y a poisson pourri tu vois nous on est allé bah ignorance parce que pour éviter et souci ezali plutôt bah rejet et diminuer parce que rejet c'est le comment malamté discrimination sociale penza tozo ko lité mini contre yango but ya ba émission na biso yango wana mama feza je crois que nous sommes arrivés à la fin de notre émission to comme en souka na pesimbote na bandeko na biso nyonso ba oyo boza kolanda biso na ba oyo bokolanda biso na rediffusion na pesimbote surtout na mafé merci mingi pour na soutien na yo merci pour na ba encouragement ndenge na lobaka toujours na bandeko na ngai na kolemba te koyebisa bino que soki lelo yo ngai ya bino nini neloche naza ko présenter ba émission oyo ekoki komema ba réparation na kati ya bomoi ya bandeko ebele. En tout cas, bole mbakate kotiaka ndeko na biso mama feza na losambo parce que ebele ba sujera kangai na banda ko sala ba émission ya boye nazalaka vraiment motivé te et grâce ya motivation oyo ya pesa kingai et puis toza naza ko sala yango ya za toujours wana bobondela ka mingi pona mama feza bobondela mingi pona radio na bino am Afrika
oui bah que ça tombe à ces pelakate tango bah tout baza ko luka ba solution pour bazwa kimia parce que Satan ces pelakate tango tout baza ko sibir ba rejet yangwana bit ya émission oyo bokomo na to banda ko lebela mingi contre rejet dès que tout écoutez bah tout baza la rejet na petit ba gros bisou ba gros bisou na petite sœur nangai aza ko yo kabiso na ngonga oyo Rebecca Mwalumba et Sikozali ya yo ba gros bisou yangwana. Et j'embrasse aussi une de mes petites sœurs, Sylvie Limbaya. Na pesi yo ba gros bisou, secret nenge yo mokolo baka. Na pesi mbote na ndeko na biso Patrick Bolopeti oyazali mokolo ya magazine Africa Fiesta. Ba ndeko na ngai bosala tu botalaka magazine wana pambate. Yé aza ko sala de façon que poto ko poto ko rakomona ka Afrique autrement. Na pesi ba bonsoir to pe ba salutation na ngai na ndeko na biso Wemba Nkoi na Washington et puis na embrasser ndeko na biso Masawa o naza ko recommander tout le temps bo lembate bo yo ka ba conseil na yé parce que nga na landa ka yé déjà tout le temps na sepela na makambo oyo ndeko Masawa alobaka. Na pesi mbote na ndeko na biso Maurice Premier ya Congo ya Sika Maurice Premier et Sikozali ya yo ba bizu yango wana ko lembate continue toujours ko diffuser ba message ya Am Africa ezali vice versa ba gros bizu naza ko pesa lisusu na bino nyonso ba ami na nga ya Facebook na ba ona tangi te ya bino ba mbote yango wana na bosani yote Freddy Kibanda Paladio tolo ba pete lokolo limina lo bate na ko lo ba pete mais na pesi okaka ba gros bisou mbote na ndeko na biso ni set ponja to tindeli yo ba énergie kitoko positive ye ba ke to lingi yo mingi mbote na mama Rogasienne na pesi mbote na bandeko na biso na bosani te surtout Joseph Njate ndeko na biso oyo alandaka biso depuis Kinshasa Congo na batu nyonso to bazalaka tout autour na ye en tout cas pona pokwa elelo bandeko na kanisa to suki wana et je pense que boyoki boko réfléchir pe boko zwa ba bonne résolution mbote pe na papa na biso na bosani kombo o autaki ko benga sikoyo mais erosale lo côté papa ya yo mbote yango wana nde to kutani na yo mbala ya sima botika malamu nzambe abate la bino et bobo sanate bolingo na kati ya mitema na biso ekola se kokola bisou je vous aime beaucoup au revoir agwaya washa fiona den don griffé mon bombo Volant, Toyo Motors, Kolo Kwanga, Siatapata, Génération Yasika, et si Ebo Yarumba, et l'ingise Kavacha Mama, Oyo Bisengo. Biso Tobina Kichachacha, Mambo Tango na Bolero, Bana Yambula Oyo Mama, c'est Caneton. Les Caneton.